Néné Botaï. Sinon ça va? Ça va, ça va, ça va, ça va. Toujours. Toujours. Parce que tu as un matin, on va noir. Moi, tu vas noir. De Dubaï. De Dubaï, vous devez y aller. Bah, nous, il y a qui doit y aller. De Dubaï. Et tu vas pas la guider. De Dubaï. Système kala ba robe kala donc les aboués mais bata poto ba otinda mbongo na bango ezoki ba Osa kopu mamo. mbala moko do mais bata poto ba otinda mbongo na bango ba robe ezoki ele tu ba awe chéri la Brazzavilloise fio akamba katala la simate ba otinda ba mbongo la ba chuchu luambo na sende yo kolekate Na sende ni chuchu luambo kolekate ba bongo ba tsoli ngole ba bongo olingo ya koba olingo ya tilapia malangwa tout ya tinda mbongo ne awa biloko no sekei chuchu luambo Sylvia kake makolo minene passeport tonda passeport rouge akenda zonga la Sylvia kake bambo likolo tala lokolo minene Sylvia kake mona matonga tonga ba wana batanga ya matonge ba camarade nanga ya nini ya bikini à l'époque na bikini oui avant d'ailleurs le bango ba eka déjà to sangani na ba to biso mais condolence ya mbete ya ngunda mais condolence ya mbete ya ngunda nani Sylvia kake mtaso sangake yo so tala banini te po tani kolo to kwa to za ba melody to zo kota kana ba bomba ba voso solo pona kokota penda ba mibange ezalaki mwa passe mona konimba pe koluka pe ndenge ozoteka banini déjà pesa mwa passe mais condolence ya mbete ya ngunda akufiaki cousine na ye ou neveu na ye na otu na ye na privé na okotela ye. Mais sinon ça va? Sinon ça va, Tété Yondo na pesi ombote, a commencé par Mibange. Ah mais ouais. Mibange talaka ka Tété Yondo na pesi ombote, na pesi mbote na ngana Juliana Thomas na kati États-Unis. Mubange na biso ye wana na kati États-Unis ya sakana raté. Apesa tala. Apesa tala te. Ya pesa tala ta papa. Juliana Thomas. Papola. Ye ba sobela de robe, ye ba sobela de Thomas. Thomas. Thomas Babi les hommes na zela kolina ngapa Gabi ba na zote code de sena tota la semaine autinda voilà ya ça na pesi mbote na Tété Yondo liso mokonzi na pesi mbote na ngana mama Gode Chumbu yanga ya kati ye na memake partout ye na mimi ngwangu bakoum na ngana nyonso tuna sala bazala bango Takumba bango so na bomi gupo kuna na kumbi bango na kile bango sasa bango ba jeter mesdames muku na joyeux anniversaire à toi toi Melaye joyeux anniversaire mesdames muku na joyeux anniversaire bango wana pesi bote susu na nani charge rolima tout charge à Londres charge à Mibange to pesi pe mbote na Kofi na pesi pe mbote na pesi mbote na Judith Bokwande na ka ke to la isa aza souffrir ngamo lo mo beso ki ba kotela ki oswende na éviter to so la na privé Judith na kote na privé na pesi bino so mbote Mibange na ngani nyonso na lingi Sandra Chimanga la source moi so asala na kati aéroport na pesi pe mbote esika ozali ba mbote na bino so voilà merci mbote na la famille de la famille de Nene Botaï na linga toujours on est ensemble là tozolela vraiment tozana der ba mbote na no mingi ba coupe famille Bota ba banga Bota ba lingi bino mingi famille Bota na lingi bino mingi bino no soto. Voilà, merci beaucoup à tout le monde biso André ya Gabriel Bolembo TV et na Barcelone TV. Rob de ya Gabriel Toulouba et déjà bon retour au pays ya Gabi. Merci beaucoup. Et merci beaucoup ya Gabi na surprise de la visite au rendre yo si qu'on attend ngai Nene Botaï et puis na Chocho et premièrement avant tout bandaliso na biso on présenter encore une fois ma condoléance. Merci beaucoup pareillement. Voilà, merci beaucoup. Et ya Gabi, je n'y ai surtout les moments où tout ça, on a bandiko ba la biso.
toto kufela Mélodie Banyama waza kumunzo nzingia pia makasi ya munene et toto kufela susu nzingia mona mu ya Tania wana mitso ubeta no lisolo ya Mélodie si bato koshite pe na Tania na bato bata la mais na ki mususu akufi ya papa Robert ya Kuli ya lokuli ana je ba posi wa pe na lokali ba wa ndana yebi ba bébé donc tout ça là est fort il y a beaucoup de bibi chez poso ba tabe ba junior le quoi ça comédien tout ça l'effort il y a ko makaka ya Gabi to fungola moko lisolo ya muzinyo na bisu et ba hôtel la bisu ya Gabi oyibaki Mélodie Banyama ndenge ni bokutana ndenge ni bojouer na ye boire na relation nini ba hôtel la bisu pour le lot de mêler nene même à joana Mélodie à keka na joana Mélodie même à une Mélodie ba on était à moi Mélodie sur la même temps ma bête mais le quoi ya Gabi aux anciennes et puis on expliquer na ba hôtel la bisu Mélodie a outi wapi ou banene wapi ti à quel point noir nengeni et puis à côté à peine zonzi nengeni côté pas qu'il y a groupe sans voilà pas trop moment voilà so ya Gabi faut expliquer biso na ba tutu ba hôtel la biso bon ngai Mélodie natala kai pe na groupe sans souci natala na groupe sans souci après na yeko mona ipe na nzonzi na yeko mona Mélodie na nzonzi toujours évoluer après ye moko tango bon les hommes makambo eleki eleka nango bango bale basu bakufa na bakufi na bango tango akomi na Gilles Bavon Mwembo après ye mo akokoma productrice azofubo mona kala kwa ya nani ya Gilles azosa mais elaki mbongo ya Mélodie parce que série wana Mélodie ya kopela mutasomba ki Raf 4 sika na ba sachet à l'époque Raf 4 sika na kata ba sachet et on tipenda ngola obali na opena yebake parce que mbali na waza lever azaki lever pe alikamu na mo dia mo alikamu na boba à l'époque da bolinga ola na Angola ta tolinga keska moko ba ina société na bango na Angola ba ki ne loko ya Gabi na kati mo ba muke zong sa bisu no ne bandeli ya relation ya batangola ngo bokutana na ndenge ni bon ngai en relation batangola na kosani kokoma mobali na ye na kosani yango tokutana na ele Mélodie azui stand moko na sima commune et na commune na Kalamu nde melo abenga na téléphone parce que na Diana abenga na téléphone Gabriel yakawa oncle ya Jonanga abifa mona kaka yo alela yo mabe bakita bango ngola bazala wana ngola abi champagne yo kat abenda ni pemena bi champagne zo to ba pesa 100 bazo occuper retour te ngape na yo ka bongo to wana fana kauka ngape lata bala mona zawa na kutipe Diana na kutipe ye to fandi staff nani akenda poto oyo abota tene sobego bozaki na nini nani oyo nani komene kimina bozaki na panga diadia panga diadia nganzambe ta mwana soko moyeno ye bazalaki wana oso comprendre staff to bimi pe toke la son interne to la na son interne parce qu'on la pas interne atina mbongo après la bakei ba pesi so pe mbongo lobi na ngo bakei bazongi na wango bazongi ngola bazongi relation pe na ba téléphone ezokola ba mona mona ka mobala Mélodie aye ta mobala Mélodie aye na tipa sika na ba sachet Raf 4 ya pembe ozo comprendre donc ba évoluer qui peut ba évoluer qui donc ils ont dit peut-être kitoko on a appelé tata on a place akine ko yobika ba tata ba kombo ba dit mais mwana neve na ezaki kufungwama azaki kufungwama parce que ya koline na Angola ko oncle azamba kaba otonga azofungwama penza mais bon moi ba 2000 au moins ba 2000 ba nini mais on me dit pas azofungwama ba 5000 ba nini azaki penda na yolo azaki penda na yolo na série wana Mélodie mtali boso azwanda kwa 3 chambres salon cuisine ça dépend comme oui garantie asombi biloko tout oui asombi biloko tout na mkolo moko ngai témoin tozana bango ozomona donc tozaki na relation na Mélodie ntango osala bafilme na ye ya Gilles Bavon azosalisanga te
Bakoma une relation na. Azao sangate. En fait, c'est là bakomi une relation na chiba fond. Si on a mbali wana ba continuer ki bakabona ki. Bon. Ezaka makama vie. Et yako yebana. Yako yebana ke pour mbali amazo osala nyonso. Par après oyebana ke Mélodie place la rana na Virgile et comme il a dit mbala mama to comment ta Lalou pardon ça te comprendre toi ça sera clair tu es comme papa mobile wana c'est que na moi pe moi ba tout cas ça parce que ngadi bana yo yeba to bon ngana éviter ngana maman na éviter place ni bimela ki maman bo super et comme surtout qui a ebisinga oncle même ta isenga oncle na yenda isenga za mbana nga nda isenga bina te Gabriel tala c'est vrai, ou c'est vrai. Et ça, non, il n'est pas bombi. Vous comprenez, il n'est pas bombi, il le batté, il y a un colot. Mais la vidéo, on va la katabongo. Or, avant katabongo, Abima qui déjà na type moko noir. Avant Rafkat. Et puis, Mélodie a dit Rafkat va na teka. Parce que dans Angola, c'est un système, il y a ce que l'eau est bimi. Au moins, la motorisation des voitures, a changé les voitures. On va en Angola, tant Angola est Zalaka. Tant Angola est Zalaka. Ce qui est là, on est bimi. On a préféré à Sika, Sombi à Sika, à Zuba, à Tambolango. À Tchaolango, on a parking et Tony. Tout ce qu'on va faire, ça va somba, bah, bimanango, bah, primo paiement et mango, à somba le baïté. D'abord, on va changer Mituka, net na film. Mon père a changer Mituka. On va changer une mélodie, Mutuka, mon père, on s'en dit comme Molango. Il y a un noir, il n'y a pas de combo. Il y a qui déjà qui et il y a qui déjà qui n'est commis. Alors ça les surprise. Ngada mbana be mo bana nga benga nga singa nga donc mo balte mazaki kam na mafie wana. Asinga nga da basomeli mélodie tout ka mo basika. Abi bano balingi ba folie na zo ebise tonga na bisasa so kipete. Ngabi mutu alingi mutu neti ka sombela ye moni le kwa yo abi moni le kwa yo zo kama nzoto oui il y a des personnes qui na kotonga et lo de Angola komi a bénéficier parce que atonga ba étage na ye azo bénéficier ozomo ndesi ko ya singa chip moko so bimisi ko mo na posanya ngo elaki moi sport bo adi yango zo ila mélodie ye pas sombi yango pa ila mélodie et bima ki pekin na monya ngo to mona ki ngone bakata na matanga ya nani oncle ba mo ka kufaki ba ki matanga ba bima ki bangona ikam na ngana to kenda ngai mélodie na ibakata to le matanga wana to moni pe chip wana mélodie ko zo bani nazomona naomona pasi ba opérer nga miom moi ce ba opérer miom te auto bota na ko posa esiko ba opérer miom parce que ma belle vimbati akomaki moi pal mélodie ko moi pal nda esimbali wana ngasi na ese bata te mélodie aboti ba opérer te ko mélodie c'est muta ko bomba makambo ya 4 donc abomba ki zemiti aboti ba to ba éviter ngasi ko na mona ki na business bata na mo mélodie auto bota ba moi aussi so ba opérer miombo ani ko sambana mabiti otiki ngai bona zo souffrir yo zali bon déjà parce que ba bete mo bali déjà ba tumbie déjà tout moni petit pour bona opérer aller atame na chipon donc et tika te pas les ka mo bali wana les qui na c'est ça les mama comme ça et tika qui te pas nae donc voilà nandenge mélodie pa ya ko s'appelle chip na wana teki pour akende pe poto bon on dirait que ça type vieux Gilles bongo ça les marana poto on dirait pe cité nda couper kwei ndazo futa nda kona c'est combien tala kaka nda couper kwei donc komi mame ndena moni peut-être à wakatsa qui point noir mais il y a Gabi tout dans la biso pour tout le cas moi témoignage ya mélodie dans la Gabi pour azaki vraiment proche naie ni mo boyo ki ba témoignage azaki fille de Bosso asomba grave 4S ya sika la basache atambola ki na ba fille à théâtre et puis azo ndara munene ya 3 chambres garantie une année biloko to somba mukolo moko dans ce quelque part azaki fille ya chance la chance non Gabi bon sikoyo kokele ba point noir wana ça m'a conseillé mais vous dites là vous bien dans la tête que les besoins ko esa ngai na yebi ke ndenga sana ina kwenwa ngana yebi ka zadie
parce que nga depuis 2013 na tika point noir tilelo nga na dit que mélodie nga za na point noir na dit que ça bien vous comprendre na dit que azobela na dit que azana ba problème na dit que ce qui ndenge ni kaka le nga ina kene Lubumbashi na za ko luka place na kende nga ana ko kepe point noir na za na ba relation to sola petit na ko kepe point noir nga na luka na numéro ya mélodie na 5000 numéro na pas garçon mon chico na 5000 numéro na e na 5000 numéro na e apesi nga numéro na e ko sola na mélodie pota na yo on dirait Moses na apesi nga numéro ya mélodie na 5 mélodie na point noir kona oli kesika na changer mboka na ke matadi na matadi ezaka Congo na ke na mboka mo ali bana na changer point noir lokweza ka loyenge na ke na loyenge na dia na lira na ngai na kona ba teba bina ka na c'est le royaume pour toi comme na mina le royaume na le royaume ezaka asinga di ngakuna lobwa kuna le royaume penza ya rasu kitoko te et comme moi salité nde ba toza ko kendele ezaka bongo ngadi ok nazoya ndebe nazoya zako zwayo zonga musala mashoto kendeka wapo nazala kini nami na nazoya zo peto zonga musala ikamyo te ukanga na mboka musika boy asina gadi koyeza na problème te mais moi batizane batizane na moi bateni bani ngadi ce qu'on est pour comprendre moi difficulté zali ngana senga bilamba kana pomte na oya to ibika nde to sala oye ko sala to nde to sala moi 5 ata moi 10 body ata moi 5 catch na compte nanga e osanga te mona na ngo ya kozonga ba misale zo sala to dila to kota o mwana zala bien ozonga esika ko comprendre que moi difficulté ezali vous comprenez quoi ya boye le besoin ça de ça là et tout monde a sapé muto 4 vous mona bomba makamu trop le gars ça apena que maman ndo bima bakotonga pesa vérité maman ndo kotonga eza mina ta yo ta bongo ta normalement yango wana mais bima na menga bien la lou so to landika dia lo bakite za ba so ipo no bango kotonga trop bango aboyi muta oya pe kaka ota mélodie ninga yi zomo ngabilo ko tupeza kama mais bien surtout muta rekila kaka sio kana si biso to eza ya kana muti moko mona pe makambe katani moko ezongi mais le quoi to za bato to lingaka biso ko ozala kaka ngana lo ba ko ya lo ba kasi mutu azoloba eza bien ozo partager na kana groupe betel mo bi neto ko kutana na ba tournage bo se consoler mo ba raisonnement ko se ke consoler biso makasi siko ye omoni ke aloba kana te la lo fanda na ngo do akome dana bula kona ndi betanga selo mo ba tanga sabi na voyage auto kende taka kucha auto mbela FCA melodi to sala émission ndeka ekoma lelo mo émission patapota ko sumulo ko bonga na terrain so na la kisi ke émission mo auto bela ko solo la répondre tendresse non ko cette tendresse sabi to sala émission te non ko raté non boya ba comédie ba tomo te ba otonga yo te biso to sala na ko na lelo zela na sa yo lelo so ke lelo ke la lu lelo yo opposer problème au beli to otongo te au contraire to ko soutenir yo oya otongo ndaza ndoka mtema mabe et là tout tout ça que la loi ça dans bon côté azan malade au soutenir il y a là nazo condamner bato ya point noir et mélodie ça grand artiste voilà mais razo bela pourquoi ko benga ki biso awa te to su bato zo sutuka ka pa mélodie ku finani pa donc to zo sutuka to éviter que mélodie abelaki abeli 2 mois soki 2 mois soki nini ti mutu akoma na nini ke awe kauki ata kovandi kaka webi mpe ke biso toza awa lero omoi sikoyo ko makambo ebele comme siko koli ntango ezalaki ke ye moko boye tolingaki tosala effort mo tosalisa bambongo te ata 4 personnes 5 personnes tosalisi mpe tozwiye magetu omoni la lu maman na bike mélodie alola le la téléphone alolinga te mais muta maladi bayokaki te bayokaki te signale bino kotonga annonce ma pe kaka na ba comédie na l'église partout kotonga izala siko parce la mélodie azakolinga te babi alola le la téléphone mais so ke bon pe bayebeta
Oh, famille na bango to ide première réunion jour wana tif aussi mbote soza la famille tant tif ça tu mama biso na bino tozokama ndenge pe bino tozokama famille balobi yango bien famille to surtout ki bona moi raison muke ngana yoki ba bilo kola za ki kondi ya famille abana pe ko ba be sa famille on peut s'appeler sous famille passe t'es ça raison que voilà c'est salami de mettre au salade. Nzamba sunga biso. Merci beaucoup na Gabi Ndongo Ndimai pour que ça soit tant sur la yo par moment Madiana et merci pour la dernière bouteille pour la présence. Na épité sur na bokolo batali kamumo. Toza vraiment na aide, na besoin ya aide. Voilà, c'est tout message. Na besoin ya aide. Ba continue biso ba aider biso. Voilà. Parce que c'est tout bon on to kongola et que non pour encore venir na moko. Siko bon ko ya awa siko ko banda peso ko sa ba démarche. Donc c'est ezepele. Donc tozo senga mama waro mutu kenda pa mama waro mama bana kobwaka biso te moko na biso soye wana kufi susu waza ki grand artiste na kata mboka mama waro mama ya bana mama ya baka grave yo lembaka biso te arto salaki na epa mwasa ya papa ale ozomona ke ezombisaki mwa bato makila na mai parce que kolela ya mpiaka na kolela ya mbongo ekokanaka te ozomona mama sunga toaka bana na yo ata bana bapelisi moto okozwa so bana bwaka na moto okokobwaka bana na moto te ni balengisa to so babungaki mama biso nyonso te atuka tokosenge pana mama waro mama wa bana yo mesana kosunga biso osunga biso na makambo oyo ekweli biso mpona melodie bavie na biso bajekoko mulumba lancer ba message bavie so bajekoko mulumba pe bakosunga pe biso na likambo Christophe Muzungu bakosunga pe biso na pasi oyo toza nango ozomona parce que nde tozobenga kuna koambome kaka koambome $1000 koambome apamba $1000 tozwaka corps basalaka boye toyaka nango na aéroport tozonga nango boye tosala nango boye donc eza mwa pasi parce que likambo eye brisque pas ozomona malgré so tozokongola mais ekozala kaka mwa pasi basunga biso pena bakondi na biso bosunga biso vraiment message na lina okaka kopesa yango. Merci beaucoup ya Gabi, merci na ba kondi tout autorité ya mboka ko banda numéro 1 ya mboka son excellence Fachi Beton et maman Denise Denkirpe première dame maman Saloboko maman Olive aussi maman Olive Lemé bana na yo et ba fait na toi chez Koko Mulumba ndenge maire autour de ba vice gouverneur Saloboko papa Gentini Ngobila pe o eza fille na yo o eza fille no ba comédien na yo actrice na kokunda mabongo te akunda na ba point noir wana et kitsa so pa biso ma kinya ils sont pas vraiment en tout cas botsama beaucoup et ça bien nene bouteille invité 4 personnes qui font tout avoir là. OK, merci merci na profiter na pesa ba mbote na Belgique de la patrona ba mbote na yo olingie makasi na pesa mbote OK kuna tutalera Mams Ombasene Valobi Elise Salom Kalatia tinda pe contribution na ye na tinda kuna ndenga babaki ba mbote na batutu bolingana na botai ngapena na bino la famille de botai aussi donc on a ni ngablo mingi bambote na Brunel benga zola de même de Padman bambote na yo to sala ndenge za mobutu umela donc ba fanatique tout bolingana na botai ngapela na bino to sala musala Renate Koko aussi bambote na maleki de moi-même. Ouais, merci beaucoup na batutu bozaki wana on a la biso na pesi mbote na Paul Mwamba papa social Paul Mwamba to matanga na biki yo le boko na mo pété et papa Albert to matanga et na bossa na pété na exotique Bena babi comptoir Bena to sur la paix abino kuna ya place toujours lia biloko bio ba makazu ba mundomo ba mutu ba boko bozo kuna na dans la comptoir Bena ba biso na to ki kuna na marcade 47 beaucoup ta mwana ko ça peut-être na bienvenue nomé depuis Bruxelles bienvenue nomé ba moi soit sur la paix bien en comme ça le beaucoup et ça vraiment qui bien makasi et na bossa pété na ba tout bolinga biso ba to na so des vrais ba to finga raté bon continuer toujours au soutenir pour là et tu as dit que ce qui programme sur Ebimi bon je suis sous programme parce qu'il y a Gabriel Bolengo TV et puis la chaîne de surtout autres à la en tout cas pour Hello on dirait tout ce qui bino au paiement merci beaucoup merci na Gabi merci beaucoup merci bye et on va aller au ligne pour nous acquitter